Biso nyonso mokili momba olinga olinga te tokozala kaka bakimbangisi. Ludi kikili nazali koloba na bino. Tozali na bato oyo biso tokobangaka. Oyo babengi bato ya mayele obie bato ya mbongo. De kategori ya bato biso tobangaka makasi koleka bango wana. Moto ya mayele soki alobi likambo ekomi verite absolue. Makambo nyonso ebombani kaka na lingomba oyo ya moke. Biso tozali komonaka mwa lingomba oyo ya moke oyo pamba te tozalaki na arme moko redoutable. Monduki oyo ngai na yo tosimbaki ezali redoutable. Moto moko akoki kodetruire yango te, la verite. Pamba te monduki oyo ya suka tozali na yango ezali solo. Soki solo ezali na biso, tokobanga likambo te. Eya na butu, eya na moi, Nzambe azali. Biso na bino tozali banganga Nzambe. Nga nazali koloba ke lelo mokili ebebi na ntina banganga ya Nzambe. Parce que banganga Nzambe bazali na solo te. Mbuma kitoko kaka moto ebotaka mbuma ya kitoko. Nzete ya kitoko kaka moto ebotaka mbuma ya kitoko. Nzete ya kitoko elingi koloba te oyo ezali na makasa ya vert ya kitoko. Banzete mosusu eza na makasa ya kitoko ezali kongala kasi ebotaka nango mbuma te. Eza nzete ya kitoko te. Nzete ya kitoko ekobotaka mbuma ya kitoko. Mwana moto bakoteyaka ye na nini? Naza parmi les rares. Botika lokuta. Tosala usage na lokuta te. Loba likambo oyebi, loba likambo oyo omoni. Kokosa makambo te. Toza nango besoin te. Papa Simon Kimbangu azali na yango mposa te. Lokuta ekozala na ba conséquences moko grave na futur na biso batata na bama. Lingombo ezali kotambola ndenge ezali bolingo ya Tata Nzambe Nkolo Yesu na Molimo Mosantu. Solo ezali solo, lokuta mpe ezali lokuta. Moi ezali moi, butu ezali. Nzambe azali Nzambe, Satana mpe azali Satana. Makambo wana ekosangana ata mokolo moko te. Soki tosangisi makambo wana nde mpasi ekoteli biso. Bokangama na nzela bozali na yango, nzela ya kitoko, nzela ya bolingo. Eloko moko kaka ekotonga mokili oyo mpo na ezonga kozala eloko moko mpo na mission ya Papa Simon Kimbangu ekokana, ezali kaka bolingo. Comme le dit le bon Dieu d'amour. Semons l'amour et non la haine dans ce monde. Comme le dit notre Seigneur. Aimons-nous les uns les autres pour mieux vivre dans la paix. Comme le dit le bon Dieu d'amour. Donne-nous l'amour du prochain, la paix à jamais. Dans ce monde